Bonjour mesdames et messieurs, merci de votre fidélité. C'est Congo Live, samedi 9 décembre 2023. Bernard Wallacia, Oua, Boni. Kimia, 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 iwi oui, oui, toza bien bien par la grâce de dieu sene vraiment grâce particulier mor tomoni su tongo etani malgre tout malgre tout quandmeme toza bienbo situation parrapor na bakoté wana eh, balandi na nga yakongola vitv eh, bino moko boyebike ya bomonaka mwana mboka na bino na platea ya kongola ivtv ayelaka bino mwa lisese moke lisese ya ntongoa lelo ezali koloba boye kaka bino moko nde bokobalusa ngai kaka bino moko nde bokobalusa ngai bien tokoti na baaktualité na biso ya ntongw a lelo samedi mokolongolu alyaka mwana na ye premier actualité na biso ezake par rapport à la guerre oyo 1-23, et Zali, qui a été par la communauté internationale. Première info, Zaga attaque à, à Mouchak par les rebelles, chers congolais, vous, tika l'akoye attaque Wana, et bombe Makambo ebélé Bélé Wana Nakati. ko bombe ya Makambo Wana et Zanini. ya liboso ezali naino 123 aza na objectife moko oyo ya makasi akende kozwa baminere na biso ezalaka bakote kuna boyebi tres bie ke moto na bango oyo bakanga mwanga chuchu abombabomba baminerɛ ebele bakote wana alor 123 ezali kosala baatake bakote wana mpo erecipere nkita na biso nkita wana eza ya bakɔngole eza ya badongolo miso te nde ozomona 123 azolala te butuna moi aza kosala baatake moko ya makasi amona ndenge nini oyo akozwa nkita na biso wana parske boyebi t bie ke mboka na biso surtut na este ezalka na probleme wana ya kozwakazwaka ko bitumba r nyonso ya kosibiri kosibiri kosibir babitumba r nyonso vizvi -vi, na nkita oyo tozalaka nango vizavi na makambo nyonso ya malamu nzambe ata na mabele na biso akote oyo alor 123 ayebi tres bie ke bakote wana nkita ya kitoko eyalaka nde ozomona shaque jour baza koempoze biso babitumba wana baza kolala te baza koluka ndenge nini bastabilize biso yango ozomona bazozala suteni mikolo ebele mpo bamona ndenge nini bakorecipere nkita na biso wana eza premiere informatio na biso viz-avis ya m23 koatake biso bakote ya bamoshaki wana eyanala akompli loye na bamboka mosusu yango na ye lisusu na ntongoya lelo balandi ba ba e ba ba na ngai ya kongo livtv bobamesana kolanda chaine oyo epesaa bango bainformatio ya temps reel bazala na bango dsie bozala na bino desite visàvis na bainformatio oyo topesaka bino desinformatio na biso eza ndenge nini lelo oyo mokonzi ya mboka aza kosedone cor e ame mpo apona baofisie moko songolosongolo atya bango mpo bádefendre ba ekolo bandeko na ngai bana kongo bino bato bozozwa chance ya mokonzi ya mboka kotiaka bino bisika songolo songolo botiaka kimia cenepas pour rien ke mokonzi ya mboka azwaki eh, likanisi wana ya kopona tel generou tel colonel bokende kodefendre mboka eza eloko moko ya motuya e surtuut confiance e oyo mokonzi ya mboka atyeli bino bosala attentio bosala attentio bosala atentio mpo na nini nalobi bongo booti kolanda lisese na ngai awa nalobi na binoke kaka bino nde bokobalusa ngai mokonzi ya mboka alansa message oyo 1n jour kaka peuple wana nde korendrakanga un jour dictater na sansa ndenge nini lelo oyo mokonzi ya mboka azopesa chance na bagenero na biso bake defendre mboka na este alor il faut bokapitalizaka eloko wana bokapitalize eloko wana ntango ozodefendre mabele eza eloko moko ya motuya surtout eza couse noble oza kuna na champ de bataille oyo eza nalingi lisusu nalamusa conscience ya mampinga na, susu, na musa, biso oza na champ de bataille defendre mboka na yo na ndenge esengeli parske mpo na nini eza évaluatio oyo mokonzi a mboka atiaka yo eza teste oyo mokonzi a mboka alingaka atia yo amona bravoure oyo ekozala nango amona bolingo oyo ekozala nango ntango oza kuna tikalá koyebaki kongo nde mama kongo nde papa kongonde nyonso mpo na vi na yo alo koselesetem te mpo na badongolo miso komitikatika te mpo na badongolo miso parce objectif ya dongolo miso wana ata lelo o opesiye coulware aya koatake biso ata leloo osali nyonso mpo aya komona ndenge nini ayibankitana biso tikala koyebaki motu oyo opesiye coulwre aya kokota na mabele na yo premeble na ye oyo akozala eza yo parsqe akolinga nano asilisana na yo porke basekret ebima libanda te yango oyo tozoloba shaque jour wawa kolanda na oyo nyonso tolobaka awa eza mosala moko ya blage te toyebi comede kongole oyo balandaka biso vis-avis na makambo oyo tolobaka awa alors topesaka chance Na mabele na biso ntango bacho yo kelke part odefendre mboka na yo odefendre ekongo na biso oyo totikali nango o lelo tozolala te butu na moi badongolo miso bazolinga kobotola biso yango pourkui sikoyo okoki kocomprendre eloko wana te ifo koyebaka eloko wana ke naosalela mboka na ngai mboka na ngai nde makambo nyonso mboka na ngainde tata nde mama ifo tozalaka na eloko wana na kati ya mitema na biso lelo bakoki kopesa yo bamiete bambongo moko boye eza ata na ntina te metikala koyebaki to utar ekoya kolata yo nzoto epu okoregrete epu okoregrete mokonzi amboka akendaka na bato malembe nde yango ozwa mona bato ebele bazokoka kocomprendre ye te viz-avi na politike oyo asalaka sokaponi yo mwana mboka akende kodefendre mboka tikala koyebake omemi mokonzi ya mboka na motema na yo landa vizio na ye me eza bie te ozo defendre mboka motu songolo aye pembeni yo wana obandi kosola na ye makambo oyo eza ya mabe mpo na kozongisa lisusu mboka na biso nsima vrime meme nzambe ye moko azalaka kontre na babiloko wana nzambe alingaka motu oyo te oyo azokende andeor na ndenge makambo esengeli tozala na mura mboka na biso ekotinda vriment badongolomiso wana babanga biso ekotinda vriment motu nyonso ya libanda akosakana esuu na mboka na biso te yango na liye lisusu na mwa interpelatio wana visvis nabana mpinga na biso tozaka na mboka oyo moko kongo sesa ndiango nalobike mokonzi amboka oyo tozomona lelo to wutar kaka biso moko nde tokobalusa motema na ye aye na motema moko ya kolinga komema makambo nyonso na ndenge esengeli me kongole azo komprendre kaka te kongole azo komprendre kaka te ekokende okomela biso lobi awa achange motema akomi diktatere makasi tokobanda esu kolela tozwa vrime consciance ya komona ndenge nini oo

eza na bakumbi mituka eza ta na barolae bisika nyonso wana toza infit soki ngai nayo kongole ngai nayo kongole ya depredm to prendre lisusu conscience wana te mboka na biso obooiso yango bakoa kobotola biso yango mwanamboa kongole ya dprdoana ngai nakongoleavtv if tolata sikoyo conscience tala ndenge nini bamindele bazali koakcentue butu na moi basutie na bango epas barebele eloko wana interpele yo interpele yo makasi na sansa ndenge nini kagame bisika ayali ye aza toujour au service ya baimperialiste aza koserendre kompte ke rdc oyo nzambe atianga pembeni nango ilfo e naza na bango bien azomona wana te azomona wana te ye susi na ye elengi na ye mpo kaka ayaka komenase biso butu na mo or balobaka boye mutu atalaka mosika motu atalaka mosika me ye azomona mosika te soki lelo oyo bavanture oyo azosala yako, yako emabe, ya koya koatake biso butu na moi ekekobalukela ye mabe sikoyo akoloba nini akoloba nini nalobaka toujour chaque jour balandi na bala ngai ya kongola evtv bobomisana kolanda biso kaka bakoto oyo batyaka elikya te na moto ya libanda moto ya libanda bien sir akoki kosalisa tikalá koyebake nsukasuka akokoma na suka akokoma na nsuka parske ntango ozozala na service ya moto ya libanda tikala koyebake soki ko ofungwamimiso te yo nde koya kotombe enfait epui ekozala reg... e regretable donc e, okoregrete alo bavnture oyo agame azosala tikala koyebake 1n jour ekosila e na nzambe ya likolo azomonae epui akocontinue na koconfondre ye lelo bafrançais na bato misusu bazosoutenir agame visvi na afaire ya kongo batikala koyebae kongweza ba yaba congolais et puis tout mon côté a coquille divisé diviser ango ça l'accord de dieu et avec le peuple congolais Toujours os toujours regrette le lot. ba église moko bo na katamboka na biso bazali ko comprendre tes visions moko za mboka nango yango ba komiko loba ba komiko sala ba déclaration moko bo eza na ti na te toke na ba dialogue c'est regrettable c'est regrette ba église nengeni ni oyo tozanango baeglize ndenge nini oyo bazomona ndenge mokonzi ya mboka butu na moi akolala te kolinga koekarte badongolo miso vouvopensez ke oujourdhui bapouvoir oyo lekaleealeka baboya makambo ya kobalkanize kongo na biso vovopense na arrive ya mokonzi ya mboka felix antoine tisekeli lemo mai fachi beton eddi akomi na ebonga mboka ye lisusu nde aya komema lisusu esprit wana ya kosola na badongolomis ata lelo bozolinga basola na bango vo bopense nini ya malunga bakomemela biso na kati ya mboka na biso eloko ya malunga bakomemela biso eza te apar kododoma na bainstitutio ya mboka apar infiltratio apar kopie na kokata kongo nde visio na bango wana

combien de fois bato wana bayaka na basanktio moko boy ezata na ntina te vis-avis na bato na bango m23 etats-unis lelo akoki kosepermetre asanktionner 23 nna motu na bango wili ngoma se une faço ya kodistraire biso wana sango mokonzi C'est une façon de distraire les bisous. Le monde en 1-23, le monde en 1-23, il y complicité avec d'autres nations pour attaquer les bisous. Parce que le monde entier, ils ont Presque 70% du monde entier, mais ont attaqué les bisous. Les Français, les Américains, les autres. Ils ont attaqué les canal, Il y a, a Paul Kagame. Ne ont toujours regretté Paul Kagame. Il fallait qu'il y ait une unité africaine. C'est ça.

Et puis, il bah, va sanctionner 1,23. Parce que 1,23 est fruit à Kagame, a fruit aux États-Unis, a fruit à bah Français, est affluent à monde entier. 70% est monde entier. Il fallait bah, sanctionner les locaux. Quand il va sanctionner, un individu, est le locaux. Il n'y a de sali. Il n'y a pas placer quand même les Il n'y a de sali pour ne bah, pas sanctionner. C'est lui qui parle. De, non, non. Depuis longtemps, zambou, kazou, l hôphe, l hôphe, l hôphe. il faut. comunauté international binobo sanctionner m23 bino na motu na bino kagame batikalá jamai kosala yango te mpo na nsoni mpo bamoni nde place oyo bango balekaka mpo bápie ba kongo mpo bábalkanize ba kongo karte na bango ezalaki ya nations-unis oyo monisco bamoni ndenge nini bafaiyi missio na bango batindeli biso eac yango lisusu nzambe ya likoló azo confondre bango kolandana na mabondeli ya bapeuple kongole oyo bazolala te lokola bavie na biso na swis kakwenda kampunga wankwenda kampunga ndonge bazosala priere ya shaque jour mpo na kongo vo vopense ke nzambe yalikolo marge ba, ke bango bamimonakake baza na makambo nyonso visvi na monde oyo mpo na kostabilize monde biso toza kaka na nkolo yesu masi na yesu masia koontre bango yaolakisa ko, ko bango kombie defoi bino boza na bibundeli bana na ngai ya kongo baza na batie elikya na bango epas na ngai nkolo yango sesa eza nktio moko vrimen naye biso eza bido bidon, bidon. parcke na lyre oyo bakongole ba baomi si ba na kanda na esha vivi na bafrançais vivi na baaméricain parce bango nde bazoya ba koimpose biso ereoo alo nazoyebisa peple ya kongolai bino bato bomesaaolanda biso na kongolevtv bomoni g oo boyebi tres bien ke gerre oyo tozotraverse le lelo eza gerre ya ba amerikai eza gerre ya bafrançais et les autres sikoy yafachi wana na kati ndenge azoloba kaka toboyi kosolola na bato wana parske soki tosololi na bango bakolinga bazwa bako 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 este bakolinga bapie este bakolinga lisusu baya ko infiltre biso na bainstitutio na biso cea leur objectif alo mokonzi amboka azoboya eloko oyo

Eh, kaka na banive ya bamushaki kuna eh, bitumba ezokontinue kaka fr de c azlahe te fr de c azolashe te bazobombarde monguna na ndenge moko ya kosakana te e toyoki lisusu eh, basurse na biso misus ekonfirme biso na bakote ya bakinyogoti kuna bauti komona bibundeli ebelebele antoka longonya longon mingi nani wana wiwi oui, akufi oui, akufi na frappe oyo toinflige awa na nirabongoibaa bongobawaka bongo bakobetae na masisi pe babetai na nyirabongo ndenge akufi kote wana voil dn c'edire akendaki kuna korenforce batrupena babomi ye félicitatio na bacompatriote na biso cea bd wana eza bainformatio oyo nayebi te nayebi te mwana mboka akomaki na bukavu no, krake moko ya kosakana te lisusu bana mboka basepeli babukavien balobi kobanga na yo te papa mabele eza ya yo

À Bukavu présentement. Mm. Mm. Parce qu'il sera demain à Goma. Oui, oui, par la grâce de Dieu. Il sera ici parce à Goma. Parce qu'Azan a tourné, Azan mais, a tourné mais la question, mm. pour arriver à Ouvira, mm. parce que faute de mauvais état de route, oh, ouais. le président sera obligé de prendre l'avion de Bukavu à, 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 au Burundi, jusqu'au Burundi, où il va maintenant prendre euh, l'avion.

soki mokonzi ya mboka akomi bisika wana nyonso te tikala koyebake partout la bakovote kaka mokonzi ya mboka bakovotee parcee republike nyonso a kongo baza nsima ya mokonzi ya mboka akokende na nzela parceque nous avons de route akokende kote wana na motuka soki alingi akei naye te parceke kuna nyonso eza iev na ye te akokende ebongookelina burundi kosala nini yyno no toza na banzela banzela eyali akokena motuka akokena motuka epuis soki akei naye te population nyonso ya kuna ayebi tr bie kebala na kandida moko fachi beton mm -hmm. alors soki asisi kuna nde tozozelei na goma goma ezolobake ville mort nde ekozala omoni na boukavo ville mort ville morte mwana mboka basakanaka te na le win de die basakanaka te piaka ya ndenge nini orapele ah, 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 nga piaka ya katumbi je comprendre piaka ya katumbi na ka tou, ah, ka tou, mina, madidi entouka piaka na ville ya goma entukas en tolakisi bango combia defoikongole alingi mwana mboka fachi béton Oui, oui. De oui nous, nous sommes sur plus 243 Kodamoka 994 28 60 67. Plus 243 81 36 50 6 364. Kaka na banana mouton soakolinga kobenga biso atunabiso makamoususu, ba biso zawana et surtout pour nous soutien na merci, bye. merci.